Bino bato nyonso boyaka kofinga na kombo ya mokonza ba wangila na kombo ya aigle boko zalaka mala lese na République ya Congo. Ah! Boko zanga banzela kotambola un jour boko mituna ba question pourquoi ba vie na biso ekomi bwe lelo manike aza wapi? Ah! Lelo Alexis Wese aza wapi? Lelo 20 jours akomi na difficulté kotambola ala makolo nenge vimbie po ezo vande sika moko mingi. Ah, muto munene soka zo vande sika moko makole vimba kaye. Na minute oyo même Timberlake ezo kokaili susté. Ah, voilà. Na minute oyo aidong bokwala. Azo tambola li susté. C'est-à-dire association ya ba malfaiteur nyonso ya analyse ba pakati mbangu ba kimi. Ozolanda, nyonso na pona nini? Musale ya koyako finga ba sexe ba mama batu, koyako finga halala mama na ye. Tala biloko oyo bozo ya kofina un soi disant camionnette mbola descendait ya Fumukimbangu. Mon frère na longoli lineti camionnette tika kombo ya Fumukimbangu na munoko na yo ego suke lo mabe kokanisate lokola bakanga kyo awa okimi. Mon frère o risque ozwa 5 ans na poto tika yosa descendait ya Fumukimbangu te et descendait ya Fumukimbangu abundaka pona mabele abundaka pona musique te musique tikela biso ba mbwa musical. Ah! Na ebi saki Robino papa okosili sa ba répétition. Ah! Et tikali muke o répéter na kati ya douche na mutakala. Ah! Ozoka ni sabilo ko zobete ko simba e ko simba te allez riti mujinga akomi pa Fabrikasi Fabrikasi Maxi. Nga na botema na famille pauvre, mais pauvreté ya famille ya rythme jinga, c'est débordable. Ah! Fabrikasi, beta tout repas ya famille ya rythme jinga. Combien de fois chonya ebi si rythme jinga? Rythme, okoku fe pa pakistanais. Pakistanais akobomisa yo. Rythme lelo ayoki a se sauver. Mwana wana rythme yende mutasunga ka famille na ye. Asa un enfant pauvre comme les autres. Ah! Nzambe a délivré Riti Mujinga. Mbolongo na yebi yo bien oza mwana njili. Ngape na za mwana changu. Mbolongo yeko leka na television ayeko loba ete ayebi dynastite. Mon frère Mbolongo nazobu ya toko ta ba vie privée ponga na botemi na famille pauvre yopo botemi na famille pauvre mais pauvreté na yo eleki makasi. Ah! Ndeko na ngayi Mbolongo aza mukolo ya orchestre mobimba Robino Mundibu po aza na lingwele ya awa. Ah! Aza mwana seri set. Aza na mwana seri witi telo kola Mundibu. Po Mundibu aza mwana seri witi. Me Mbolongo aza mwana ya seri set. Mbolongo mutuka Robino pesa kiweza wapi? Osimbise yangote po mwana oyo bote ya kuluna ozo mwana tukwa yako kota ba fi privé awa elo kwa na ah! Mwana oyo bota asa kuluna akuluna kibatu bakanga ya sana makala okeye pa pakistane pakistana boya kosunga yo pourquoi ozo landa orkeste pona mawa pona soni tala na avertir yo Mbolongo tanga bete lelo papa na yo kutu papa wea binisyo na miziki en pakistane Robino Mundibu akokanga ite ebongo yendo okokanga yi. Faites attention Mbolongo. Soko ye lisusu na kobimisa biloko oyo okana te na vie. Ah! E libumwane yo so bine na bongo. Libumwane kitaka yo er moko okomaka na perturbation. Soki libumwe kitio zo eba te ego matara nini. Il faut que na koluka mwamba 50 fois na bidwa 5 litres mai. Po yo vimisa libumu. E lo kwana? Ah! Lobi Natali camionnette bien camionnette ozoye ki sa komwa papa Simon Kimbangu Sony makasi Natali video asali na kati avion malgré na mona ki na omituna ah asa mutu ya pembe to pakola kama mafuta na muni elo ni mba tash tash awa kofuna epi forme na ngo na zaki kontate na ngo na mituni ba question tangu na ebi sakabino ete mokonza ba wangila na association ya ba malfaiteri bango batu batinda ka batu ba finga 20 jours eko leka na television a condamné camionnette njoga a condamné camionnette alobiete
camionnette loko ya sali ya sepeli na ngote faut respecter maman ami faut respecter famille a confier l'omide lelo oyo camionnette abimi na kati ya kacho ba kimisi ya ko eloko na zo ebisa yo mon konti ba wangila na association na ba malfaiteri ba kimisi camionnette kiyoka siko biloko camionnette azolo bana kati avion Tracy Mbelenga pro balancé. J'ai vu 3 jours dans le parc à ma tête. Le temps que Egla Yoka Sango, à Salva Faire, sous le Kaoka Merci. Le Kosimoko. A confirmé, Mathieu Bosse, Malobanangangaanga. Malobanangaanga. Talaninga tangi ba kombu ya ba tunaye. Alobitang ba kanyingaï. Nazoze la Egle Ayoka. Ah! Nazoze la Egle Nyama Solo Nyama Zua Yoka. C'est que ton lobana mukuse. Egle mutatinda kayo na confirmango na mutu na yewana ya indien c'est-à-dire bakangi mutu na kacho azuse la indien na mok, na egla yoka ah bakongola bino moko basomona est-ce que mutu afingi babilo kwa mondeli wana est-ce que bakoko sele liberation bongo del pilo murinyo bebe la ngoko minoko le 13 novembre comme il okola. Salut, c'est la vôtre Glody Diasuka, la mignonne. Je suis là pour vous annoncer une bonne nouvelle. Voici la bonne nouvelle pour vous, partout vos amis, pour télécharger Sendwave. Sendwave, c'est une application pour envoyer de fonds sans frais. À partir à téléphone nayo au télécharger Sendwave aux ana poto au koki koti na mbongo partout na ba certains pays il y a Afrique précisément biso na Congo aux ana na posa soya ko se déplacer té à partir à téléphone télécharger Sendwave nayo au tindi mbongo na 50 mutupe azui na téléphone nayo na M-Pesa Orange Money Airtel Money très facile à utiliser et c'est très sécurisé. Bobanga te talaka ngamuko nazana kati et puis cadeau ya nene oyo to meli bino nos bozo télécharger Sendwave bo utiliser code promo nanga elengi ya Congo. Donc après avoir téléchargé Sendwave ou ko utiliser code promo elengi ya Congo ozana 10€ offert 10€ bonus 10€ wana et ba si susu mwa un plus na mbongo oyo olinga ki otinda. En tout cas n'hésitez pas bana poto nyonso ba congolais tout ba diaspora olingi otinda mbongo na Congo télécharger Sendwave application kitoko pour na biso ba congolais nyonso eye ko faciliter biso transfert d'argent sans frais pour na mbongo au futa te kaka na kati application au sali transfert na yo pe ndeko no kuna enquêter le matin na mulongo pona ozela ba pese mbongo directement na téléphone na ye azu mbongo na ye. N'oubliez pas ya ko utiliser code promo nanga elengi ya Congo pona bozwa 10€ ya bonus. Téléchargez l'application, inscrivez-vous, mochez ba coordonnées. C'est très facile à utiliser, le nom complet, le numéro, ba email, tout e ko singa biso na kimia nyonso na tranquillité après avoir ko remplir nyonso. À partir à wana oui pour ça la transfert na yo ya ba fond oyo lingi na Congo le konayo aza satisfait malade au butu moyo kende koti na mbongo so ki wapite na téléphone na yo kaka directement ou envoyer mbongo pe komi la sécurité nyonso congolais tout aza na Belgique na France sa diaspora tout moti na mbongo na Congo ko hésiter te Sendwave et ye pour na ko faciliter biso na ba transfert d'argent facile et sans frais. Sendwave, mbongo na chombo, la tranquillité. Spécialités africaines en pleine région parisienne chez Chiquito Papa Paradis au numéro 10 de la rue Pierre et Marie Curie 77 380 à Comble-la-Ville. Ici c'est la compétence. On vous laisse aux médias. Toujours. Pour la dégustation de mets variés, saveurs africaines, un seul endroit. Venez déguster de grillades, du poisson, taba, brochette, ngoula. Tout ça, modèle Yambo Canabiso, chez Chiquito, au restaurant Paradis Secret, le secret du paradis.
avec accompagnement de manioc, chikwang, banane plantain, du riz, etc. etc. Notez bien l'adresse au numéro 10, rue Pierre et Marie Curie, 77 380, Comble-la-Ville. Réservé pour tous vos événements, en toute intimité et convivialité, venez chez Chiquito. Anniversaire, baptême, surprise partie et autres occasions festives. Rendez-vous chez Chiquito, au secret du paradis ou paradis secret. Votre réservation au 09 50 01 85 90 ou au 06 52 81 93 93. Restaurant Paradis Secret chez Chiquito, Papa Paradis. C'est vraiment paradisiaque. Mathieu Bonche face à Goldberg de YouTube, l'été à Kanda, un compte tous, Moutakala Nakolo, mesdames et messieurs. Désormais, on est ici, nouveau plateau, donc, bon, mais ça, Anabiso Awa, et go, ça, là, vraiment, très, très bien. Merci à Snoop Dogg Dogg, les sponsors officiels des pasteurs, l'été à Kanda. Bientôt, la Torozala, na Djobour, Totambola, Poto fêter ensemble, 30 ans, avec le patron Eric Dienga, le millionnaire. Moto abimisa ba patron na pesio bambote belé na yebite dadi abengingayi après beaucoup d'actualité parce que toyoki makambo belé o ebimi après ko kimisa camionnette bola et puis lelo yo sije ye to moni makambo ya robino mundibu eko nginda to keli susu jet set kuna mbongwe ko kota se kokota parce qu'on a vu Ilunga avec beaucoup de dollars. Et puis, nani a kimisa ki camionnette panzu, camionnette bola, to yebite. Et puis, namoni, bande ko analyse, bazoyo kanate. Est-ce que, ba ke poton zela ya braza, est-ce que bazana kin ba kimi, po ma finge komi ya robatama. On va parler ça avec Dadi Lité Akanda parce que il m'a appelé. Merci à Eric Mukweso, Mezwe Frayi, Mokote na Kinshasa. Koutabiso a fait sa planète G, na sans fil. Bibwa Tozali, Willery, Comex. Le messier ou le patron, c'est Eric Mukweso, Mezo Ephraim, Kota, Osomba, ba original. Je dis bien, ba original. Au roman à panneau, il y a Pasteur Moïse Mbiye Likolo. Merci aussi à l'homme de 1400. Lui, c'est la joie. Kitenge Vision Travel. L'homme de 1400, Lukaye, Okokende, Canada, Nanko. À ta famille kanga yo nenge nini et pas Vision Travel, prise en charge gratuite, prise en charge assurée, kende ekosala vraiment bien. Donc on va parler avec Dadi Lité Akanda, l'homme de Snoop Dogg Dogg. Bientôt là nabi ke bozo banga banga la bandaku bozo mona ye a changé tenue to a changé te ngam tuna ko mona, mais toujours habillé par les lunettes des Snoop Dogg Dogg, ça c'est pas sa Versace. Merci à Eric Dienga, la PCI de Jambote. Merci beaucoup à les candidats les plus responsables de notre pays, de PCI Mbote, na professeur Taylor Lubanga, Banafuna qui dit batte numéro 821. Votez Taylor Lubanga, notre professeur, les candidats les plus responsables de notre pays. En exclusivité, visiter mesdames et messieurs, regardez un peu. À ma droite, l'homme de Snoop Dogg Dogg, l'été à Kanda Dadi. Regardez un peu Dadi. Comme un garçon sérieux, mais il parle trop. Sponsorisé par Eric Dienga Snoop Dogg Dogg. Dadi, mbote là. Mbote, Mathieu Bonche. Na émission Kitoko. Na niveau collection plateau. Ah! Na sepeli makasi. Nzambe tata pambula yo kasi eloko na ko bakisela yo lisusu comme bénédiction. Nzambe nanga kanisela yo Nzambe nanga pambula yo okomi journaliste oyo na komi kozanga na bakombo ko benga yo. Et puis ces derniers temps na constaté été les seules émissions o eza suivi pe batu bazola nanga na suivi tant eze ya yo. Ah, suivi. Suivi ta ngai na koma na posa na créer dictionnaire na ngamoko. Ah! Po biloko musie yaka ngana mutu, je ne connais pas ça et yendenge nini. Voilà Mathieu Bonche. D'abord eloko esepelisa ngai na mitu na ka Mathieu. Oyaka pe pa na ngai tonga na yaka pa na yo atato kutani
Nasana mbongo malonga te unakabela kayo. Mesoki na bengi yo. Respect wanande oyo salaka nango ya koyamba ngumbangu. Ça m'étonne lekela ngai. Yango somona ete nzamba kotika yote. Liloba moko lobaka nzamba lingaka sacrifice. Sacrifice yozo sala ndeko na ngai. On gagne vie. Ah! On gagne vie. Voilà. Na pesi ba congolais ya partout ya mokili mobimba. Obosola na biso mbote bisika biswa mibino. Nga wa bino ndeko na bino Golbert à YouTube. Un contre tous. Moutakala na kolo. Frappe na le. Frappe na retour. Ndeko na bino yeyo. Na yego ebi sa ba congolais ete. Tokomi na ba moment ba élection. Élection est bandi. Na lingaka penza ko kota makamu ya politique ite. Mais na lingaka congolais nyo se sika bizomi yo. O prendre conscience. O soit conscience. O yeba. Est-ce que ko vote ou nga zo vote? Ezo memelanga nini? Ezo bakiselanga nini? Pe na zo gagne nini? Pe mboke zo kende wapi? Na bwaki bal na kanabino. Na olobana nga makamu ya politique ite. Pourquoi n'a pas qu'il a libata? Ah! N'a pas qu'à son lobby boye? Allez, mandat d'arrêt, mandat d'amener. Yamouna n'a tune, bokanga n'a pas pamba, bosoanga mboa. Ah! Pour atteler kamanga malongate, allez, n'a remonta ka akuna, bamisus n'ensemble, koben n'a na téléphone, yo, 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 kakate, yo, yo, kakate. Chance! Chance! N'a pas tigre rabana na yete, apé sangayi. Vice-gouverneur, Jekoko, Mulumba. Ah! Yati kakangaite. Aye biete. Moi, nan abiso oyo, Congolais nan abiso oyo. C'est un Congolais, un grand affaire. Ah! Toko tika yete, tango makambwe yaka. Na yango wana, peuple Congolais, Fongola misu, yeba ozo vote nani. Et puis, mbala libosu na mouna élection modèle oyo, na moutafana nan le plan la famille, apostilé. Ah! Oh, Nicolas Naï, ce qui est de faute, c'est pour nous la bisote. Pour yon a loupé ou a famille, ba kate la grand foufou, on postile n'engeni. Et le quoi n'a? Ah! On continue à partir au bon côté. Nicolas Naï, non, mais tout n'est, et maladie, toponani. Moussou, ce moment-là, dans la tissé à l'attaque, et si la main est maquilla, le goût la paix sera courrier anglais, apostilé. Ah! Eh, Zambé la gaye, mboko go postile, na on comprend en gote. C'est-à-dire, na go postile, ne gi pasteur, et comme n'a le quoi neti, et le comment y a black. Moutalani à la mouki a commis pasteur. Moutalani à la mouki a apostile. C'est mauvais ça. Y'a mouana nande kon abino Golbert à YouTube, na pakoli bino ba mbote ya go pakola. Na pesi mbote na Congolais nyo so an akabolite. Pour nga pe er moko na yaka pe na kabola kabatu. Mais na pe si ba Congolais ya partout bozo ta la bi sombote. Bosa e belé. Ba problème o bosa nango na yebite. Ba problème o bosa nango nga moutou na ko sili sa yangote. Mais loko la bi soto sa wana. Pour na ko faire dister bino. Pour na ko yebi sa bino ma kamwe so le kanamboka. To koko tika bino bongote. E nga na matye bonche na émission. Pe se la plus plus. Osa na matanga to yebi nengo kou felelite. Tu es bien si constant. Liban na mboka, to an mboka, to présenté ba condoléances na ba famille nso ba tala kabiso o ba linga Golbert à YouTube o ba libaka papa to kraka yo hein. Ah! Ba golwa si kutu ba zebi sanga papa so kozana po sa nzoto lo ba to pesa yo. Ah! Et c'est pas comme na le mesa entela. Aïe aïe aïe, yo kenda na yo eh, menga na tika na problème. Ça c'est ma maison. Hello kwanya. Ah. Biloba me bala yo moko. Voilà. Te souhaiter ba bonne guérison na ba Congolais ba zobela. Mathieu Bonché. Makambu to loba kana ba mission oyo. Émission nyo so sala na ngai. Ko so amolo kwa ya banu ya mikie o te ba yele lo lelo oyo. Nga émission na ngana ezala ka batu ba zo seka me batu ba zo retenir quelque chose. Et ça est monsieur ba responsable, il y a aussi des intellectuels o ba vandi ba zo tala biso, il y a aussi des grands pasteurs ya Congo ba luka ka ba yeba mutakala akobi misana ni bolumbu lelo. Ah! Ba vanda ka ba zo tala biso. Yango monaka makambo ebele to tika kele kana pamba te. Ndeko na ngai matye bonche, soko ningo mona mokile komeli yo mabe bela. Place ko mona ba ninga ba kimi yo. Musala olongwe
Ozo comprendre été maladie oyo eyé nenge nini nene ibisaka o tene mission pesela plus plus faut ko souhaiter baninga na souhaiter bino ba bonne guérison kati na nkolo nkola sa babino ngolo nkola bik sabino na ba maladie ezo tungisa bino et na souhaiter lisusu ba joyeux anniversaire na ba enyo so ba kobota malelo na ba oba kobota malobi etika na ba kisela partenaire privé sino dop dop officiel officiel partenaire officiel à l'Italie plein de konangai tant ozo bwa kaka snob dop dop ozo luko kotisa na famille na kati faut tout na kangai na famille snob dop dogi muto za millionnaire eza snob na ba leki na ye bangonde baza ba millionnaire bango bazu formation et pas ya King Salomon Elon Musk Eric Jenga le grand mufti bakisaka Mobutu. C'est-à-dire Eric Jenga ça le moins millionnaire kala yenda sa papa ya formation yenda forma ka ba millionnaire tant ozo bwaka na lo yenge o lukela nga problème sinon pa ko ya ko benga ngai bo kitisi papa na vie c'est pour na nini ah o komisi papa millionnaire pour na nini nzoka papa ça sauta be étape amata bangomba bientôt tozo fêter 30 ans de carrière. Il y a vie qui a ferré. Na qui a ferré na yetan qui a ferré a défaté. A sengaté. A kota nyongoté. Banda banda qui vie qui a ferré. Azalaka likolo. Na mukoloté a kima bat na téléphone. Ah? C'est-à-dire yende batu bayaka ko défé pa na ye King Salomon Elon Musk Eric Jenga. Mituka oba millionnaire rebelle ba toute la gatolo ya mwana za mituka ya sécurité ya Eric Jenga ye mituko ya tambola kanango esaka mituka ya ba plus de $500,000 esa mituka ya likolo bientôt tozo fêter mbotama na ye ngai na minute oyo makolo tozo kene chobu lelo osuki batu ebele bazwa elengi ya kofa po Afrique du Sud neto yebeni yango batebele ba neko luka nzela poto ah mais Eric Jenga akata makolo alakisa batu ete na Afrique du Sud okokipe ko bonga grâce ya Eric Jenga mutu nyoso talela c'est à dire mutu akomisa jobu se Paris Eric Jenga voilà. Message nini obengeli biso rapidement bandeko ba otala yo bele. Nina bosana molonga nya mama Sandrine Kazadi. Tozo ya mbotama ya papa na jobu joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire King Salomo Elon Musk Eric Jenga le grand mufti. Joyeux anniversaire. Voilà. Tokota sigo. Tokei. Voilà, merci beaucoup à double trophée Adelar Matomina, Mkalongolanchi Lissoni. On est ensemble. L'ITEA, message inouye liba Congolais. Voilà. Trouble mon pe koti na minute on a mboka. On a ko papoli na ngon penta batou. Bibe soutou na église. Ah! Na ko bete batolo lengwana na papoli on a nyati yo. Na ko esi yo. Oko tat hôpital. Voilà. Moi je suis le père spirituel de tous les Gaulois. Omoni na mokili na ko sabinote je suis chrétien, je dis la vérité à tout moment, je suis chrétien mais bagou na ngai na ba divertissement na ngai muta ko pexa na zate ah église à Congo pardon oyebi église na biso elngete le melangai oyo za frère hoyaka bena na église pourquoi ningi magamba ba musicien est-ce que yebi te mboko esoko bomanga na tension ah est-ce que yebi te mboko ekoko manga na tension na koza nelo ko langana de divertissement te yango so mona basala nzambe belebele bazo ko sabiso bazo mona et pourtant e mususu nga kutu mutu na kumsa misiki na sabie me yo mo sala nzambe e kobo kitamata ah whisky kitamata na mutu ka ya kobatama ngai divertissement na ngai nenga na saboye na lobaka vérité et puis église pe bang sa ngai te soit na kosera pe confinement ya église awe kangama ah ah, ndambe na ngai. Eh, hey, oyebi ke na ba musicien ba comment avant ba bitotala nanu, muta malade ya mutu alobi nini? Ah! Divertissement na ngai ezali musique. Musique ya nani? Musique ya Frère Gola, Jésus de Niansi, le Padre Montoyambo, orchestre Jésus. Mais na sang sa répète ko lobela ba musicien mususu ope ba osala musana ba okitoko. Na ningina lo babo e Mathieu Boche. Félicitations à papa Hervé,
Fere gola geste niens moto yambole pape moto yamonika boronika papa bazolinga babo manga pona yo balobi pourquoi yo ka kolobela fere ba misse muso kolobela te oui na kolobela bino par circonstance mais orchestre oyo mokile yebi kenga na lobelaka c'est G7 fere gola geste niens le pape moto yambo ne konanga yi oyebi pourquoi na beteli fere maboka maboko problème ni tele lingale kiminga le maboka ndeko na ngai otali rumba fora vérité ah non fere osa ya mukolo fere gola osa champion fere gola oyebi miziki ngana ndimiyo papa pourquoi ba wangila ba sa ben inconsciable wangila memeli biso monotonie tina rumba forever ah wangila memeli biso monotonie tina rumba forever papa na minute oyo batu nyoso ba yembi na rumba forever to konté ba challenge challenge o eleki ya rumba forever ya fere gola ezate eliko loba ete na mboka oyo respect na fere gola Fer azaya mukolo, je vous dis respect na fer gola et fer azaya mukolo. Tel ninga ninga gagner ce batu fi, batu orchestre nyo ce kendaki États-Unis, je sais-ti. Mbongo na mbongo. Balembe. Et la ki si ete fer gola azaya mukolo, aza capable ya konginisa mutu na domaine musical. Ah! Merci na geste de nyansi le padre moto yambo. Voilà, deuxième point na lobaki na kolobela. Libération fraudée. Ah! Libération fraudée. Beta libanga mibale. Malela de Londres le champion. Merci à vous. Merci à Sam Kunku le nécessaire. Ya Odilo Mampouya. Ya Jordi Samba. Ya bienvenue Vangasele. Tokei! Problème Oyo. Mokonza ba wangila. Kopota na kanaye er nyonso. Ezala kanini. Ngai mokonza ba wangila ayebi sanga boe vis-à-vis kendaka ko buka lukuta pona ngai kosaka batu na za numéro 1 kosaka batu na za meilleur chanteur kosaka batu na leki kongo mo manako yemba tangu na eko so délivrance musicale na eko comprendre ngai mokonza ba wangila c'est mantese eloko wana ah okutika mantese tante mokonza ba Mutuna comme les nani Blois diakese Namona ke logo la Ba ancien JL Et le gwen Blois diakese Tokei Tika mandevu Ba ancien JL Tika mandevu Et c'est le gwen Charlo Yawana beta ma fimu ernia so nambo eleko Voilà. Okay. Okay. Libéga. Ah! Camionnette. Bon. Lobi Natali camionnette bien. Camionnette. Osoye ki sa comme moi papa Simon Kimbangu Sony. Camionnette. Mutuaza descenda ya fumu kimbangu aye na television asimbi kikombo lokola nganga lokola mtabakisi yo descenda ya fumu kimbangu obandiko finga batu makambo a salite na television basu bakangiyo bacheo na kasho après ko chayo na kasho babimisi yo na ndenge ya kimuyibi Babi misio na nenga kimuyibi Eba matisio mbangu na avion Ntangu babi matisio mbangu na avion Mathieu Bonche Natali emisio na ye Na regrette ma kasi Natali video asali na kati avion Malgré na mona kie na omi tuna Asa mutu apembe Toa pakola kama mafuta Na mouni eno mima batash tash awa Kofu na epi forme nango, nazaki kontate nango. Nami tuni ba question. Tangu na epi sakabino ete, mokonza ba wangila, na association ya ba malfeteri, bango batu batinda kabati. Hey, munwe! Ki a dit que
bandule kozonga te chez Djonga. Chez Djonga 3, a zongeli base na ye na Paris oyo yesika bozalaki kolia komela pe koyoka ntule na niveau ya deux fois te boyebake bilenge zongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Djonga 3 awa chaque weekend bilenge zongi ya ndule a partir ya le 17 février 2023 ouverture officielle ya bandule bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4 grand chanteur de mon pays à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi bokozwa CNN Alligator na baninga tout awa bokosepela joli kitoko à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche sombele souka bisanga bokozwa Nokolias Emel alias de Mingongo la voix qui cloche et longo na wenge pousana to vanda en matinée live oyo ekobanda à partir ya 18h tina minuit kasi tunanga inini kaka soki Emel asilesi mbala moko night club to boîte et fungwami à partir ya minuit ti ba 5h avec DJ Bobo oyo akosepela sabino na bandule pe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui frère, ma vie chonga. Futur. Hein? Nous te reçons la 50 boîte. Le Katakin, c'est Djonga masqué. Chez Djonga Twanga Nantaba, Ezwami na adresse Oyo, Noisy le Sec, Nasimea McDonald, numéro 25, Chemin de Grou, 93 130, Ozamo Bimba. Chez Djonga Twanga Nantaba, Yangonde Zali mo boko y ambiance, na kati à Paris, pe na France mo Bimba. Attention. Chef, et pourquoi la fragilité pour la basse et qu'on aide ma basse mais pour l'ex sans passer ce traitement ni au stou il y a hémorroïde mais si quoi le commandant pas pour la mort on a un jour d'habit sur ma papa ce que pour l'ini on mesurait ma centimètre non avant de n'avoir pas pour la pour qu'on le reçoit ça on peut mesurer le sous on peut mettre des bonnes tout le champion on comprend. Question nationale, question, on pense que c'est comme si tu es dans le Congo, tant qu'on a un laboratoire, mais il y a un missile. Et puis, et ça l'a mis dans le Congo. Dans le Congo, il Congo. Parce que c'est comme il y a un Congo. Maman, n'a pas il n'y a pas trop possible. Merci. Et, voilà, on a voulu. Il y a un bon reste, il y a un reste. Si on a un bon mais mon bail n'a pas de maison à occuper. On voulait la prison pour présenter nous. Et ça l'a mis là-bas, formation congolais. Docteur Pitou Tonnerre, Yemi Sama. Mon ami, je suis Bandeko, on a eu docteur Pitou Tonnerre. Dans la pharmacie, il y a formation. Dans une formation à l'université à Kinshasa, la faculté à pharmacie. Et puis, dans la master, à niveau de l'université Marie Ngouabi, et à niveau du Canada, la transformation des agro-ressources et puis préparation de la cosmétique, thérapeutique, naturelle. Dans la œuvre, dans le laboratoire CRMTA, ou le laboratoire MMC, spécialisé dans la production de phytomédicaments, c'est-à-dire, qui s'est parti, il y a un été dans le biseau, il y a un peu. Qui s'est nié son rôle aux hommes à la CRMTA et subir,
finga. Vingt jours et qu'on la télévision a condamné camionnette. Njoga a condamné camionnette à l'obiété. Camionnette logo ya sali, ya sepeli nangote. Faut respecter maman ami, faut respecter famille Kofi Olomide. Lelo oyo camionnette abimi na katia kacho. Ba kimisi ya ko eloko na zoe bisayo. Mon compte ya ba wangila na association na ba malfaiteri. Ba kimisi camionnette. Ki yoka siko biloko camionnette azolo ba na katia avion. Tracy, Melenga, pro balancé. T'es fatigué? Non. Balancé. Ah! A confirmé, Mathieu Boche, maloba na nganganga. Maloba na nganganga. Tala ninga tangi ba kombo ya ba tunaye. Alobi tangu ba kanyinga yi. Nazo zela aigle ayoka. Ah! Nazo zela aigle nyama solo nyama zuwa yoka. Seke tolo ba na mukuse. Aigle muta tinda gayo. Ozo mona mboko nenge tozo kende. Aigle ao tinda na ebatu. Ba fingela ebatu. Aigle tinda kabatu. Na konfirma ngo. Na mutu na ewana ya indien. C'est-à-dire, ba kangi mutu na kasho. Azo zela indien. Na mok, na aigle yoka. Ah, ba kongole bino moko bozo mona. Est-ce que mutu a fingi ba bilo kwa mondeli wana. Est-ce que ba koko sele e liberasyon bongo. Ba libéré na contre-temps, ba libéré ma bé. Yangwana na somi tout na question. Bino bato nyon soboya kako finga na kombo wa mokonta ba wangila. Na kombo wa aigle. Boko zalaka mala lez na République ya Congo. Ah! Boko zanga banzela ko tambola un jour. Boko mitu na ba question. Pourquoi ba vina biso e komibwe? Lelo, manike asa wapi. Ah! Lelo, Alexis Wese asa wapi. Lelo, 20 jours a komi na difficulté ko tambola. Kala makolo nenge vimbie po ezo vande sika moko mingi. Ah! Muto munine suka zo vande sika moko makole vimba gaye. Na minute oyo, meme Timberlai ezo koka eli suste. Ah! Voilà. Na minute oyo, aidon boko wala. Azo tambola li suste. C'est à dire, association ya ba malfaiteur nyosu ya analisi, ba pakati mbangu, ba kimi. Ozo landa, nyosu wana pona nini, musale ya kwa yako finga, ba sexe ba mama batu, kwa yako finga, halala mama na ye, tala biloko oyo bozo yako finga, en soi disa, kamioneti mbola, descenda ya fumuki mbangu. Mon frère, na longoli lineti ye, kamioneti, tika kombo ya fumuki mbangu na munoko na yo. Ego suke lo mabe, kokanisate, lokola bakanga kyo awa okimi, mon frère, o riske ozwa 5 ans na poto, tika, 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 yosa descende ya fumukimbangu te. E descende ya fumukimbangu, abunda kapona mabele, abunda kapona misiki te. Misiki, tike la biso, bambua musical. Ah! Misiki, tike la biso, bambua musical. Keba, keba, mon frère. Dossier, pakistanais, Robino, Mundibu. Tokei! Talande konangai. D'abord, Fabrigasi, que le bon Dieu te bénisse. Ah! Fabrigasi, que le bon Dieu te bénisse. Mathieu Bonché, moi je suis pas n'importe qui. Na YouTube Oyo, na pesa batebele vie. Na YouTube Oyo, na délivra batebele. Na zala le seul YouTuber, na zala succès makasi. Mais na zwa mutuka, na retera ba YouTuber rebele. Ah! Ba YouTuber rebele ba bonga po nangayi. Ba YouTuber rebele ba zwa courage po nangayi. Ba YouTuber rebele ba yokela nga zuwa. E ba YouTuber rebele pe. Okabona na bango pona musala oyo. Me, eza na sheni moko te ya YouTube un jour ekoko lobake, biso ne bato pesa ka esikse, biso pe bato kosili sa ye. Impossible et pratiquement impossible. Na wuti na makambwa, afana ye na likambo yo, na wuti na makambwa TV lelote. Tuna ba Jimmy Mukendi, tuna ba David Ntala, tuna ba Pole Mukendi, enga na za awa, na boma pe ba chaîne belé na mboka oyo nga mutu na yela na ebisa mende na lobi mende chatenite tokoisa ba chaîne télévision nyoso. Ah! Nga mutu na boma CNL oya ba David Ntsala na ba Thierry Landou lelo oyo ba sala quel boule mutu na mutasala na ndenge na ye. Je suis pas n'importe qui. Mathieu Bonché, ceux qui n'ont pas bien assis ça yo et rejoindre inhérédité. Ah! Ceux qui n'ont pas bien vidéo et rejoindre tamingité.
Robino Mundibu nanga kina sunga ye na vi pe Robino nanga kasala artiste ya munene ya mboka oyo eza na batumi bale ba perdre carrière na bango lokola ba ventir muto ali bosu nanga kina sunga eza artiste bina filé mais a comprendre ki vision te bina filé bane ko linganga makasi ngapena bane ko linga bina filé enga na kenda tina nda kwa bina filé na koko sala ingraté na lia pa bina filé na zonga pena ba héros ah na sa reconnaissant mais tant on a ki ka bina filé a komi petit aigle nga lobi o komi ko koma demi voleur demi mensongère ah na bendani nzamba eko sala ngolu tant na uti ba poto na ngai na eko zonga na leli na aéroport anjili ah nzambe na zongi su na mboko yo. Et ça va qui pour et toucher Batebele et toucher Robino Mundibu, Robino Bengi Singai. Tokoute na Robino, to bandi ba projet ya bien ya kitoko, to yokani, un simple commissionnaire, Paulo Tidilu, ayeko boma, projet na biso, et komi, bakanga ba passeport, et komi, et bota bota makambo ebele. Na lakela orchestre wana pena lobama lobama be, tongo etani, batindi, mwana oya libumu munene mbolongo ba eko tinda na riti mujinga bale kana ba TV ba finga ngai na ebi saki bino na lobiete nenge bozo finga ngai boye na kwa imilie bino tina suka imiliasyo si kwa ebani lika muna ngai eswa kape mwa tan soki na koti de chana kiko mela libela maanganga ah! Eswa eswa kape mwa tan merci na assistance ya Dr. Rigo Mokonzi Mbuta. Et soit quand même temps, aux hommes, bango ba mona ki loko les soit temps, na ebisa ki Robino papa, au consili sa ba répétition. Ah! Et tikali muke o répéter na kati ya douche na mutakala. Ah! Ozo kanisa biloko zo bete ko simba, e ko simba te. Allez. Riti mujinga a komi pa Fabricas. Fabricas Maxi. Ngana bote mona famille pauvre, mais pauvreté ya famille ya Riti mujinga, c'est débordable. Ah! Fabrikasi, beta tout repas ya famille à Riti Mujinga. Combien de fois chonye yebi si Riti Mujinga? Riti, Riti, oko koufe pa Pakistane. Pakistane, akobo misa yo. Riti lelo ayoki a se sauve. Mwana wana Riti, yende mouta souanga famille na ye. Asa, un enfant pauvre, comme les autres. Ah! Nzambe a délivré Riti Mujinga. Mbolongo na yebi yo bien oza mwana njili ngapena za mwana changu omoni changu oyo na yebi yango 4 kweti kwen nga mutu nasala komisyon ya kingakati po ancien president asomba kingakati ah c'est à dire na yebi mboka o malamu na yebi changu mutu nyosu ya changu nasale ki ya ba bienveni kamba apokalipsi vende na yebi sakyo makamba kolo beze bele. Mbolongo ayeko leka na television ayeko loba ete ayebi dynastite mon frère mbolongo nazobo ya tokota ba vie privée ponga na botami na famille pauvre yo po botami na famille pauvre mais pauvreté na yo eleki makasi ah ndeko na ngai mbolongo aza mukolo ya orchestre mobimba Robino Mundibu po aza na lingwele ya awa ah aza mwana série 7 aza ka mwana série 8 telokola Mundibu. Pour Mundibu, asa mwana série 8. Mais Mbolongo, asa mwana ya série 7. Mbolongo, mutuka Robino pesa kyu eza wapi. Osimbise yangote, po mwana oyo bote ya kuluna, oso mwana tukwa wakota ba fi privé awa. Eloko wana, ah! Mwana oyo bota, asa kuluna. Akuluna ki batu, bakangaya sana makala. Okeye pa pakistane, Pakistana boya go sunga yo. Pourquoi ouzo landa orchestre pona mawa pona soni? Tala, na avertir yo, mbolongo, kangabete lelo. Papa na yo koutu, papa oya binisyo na miziki, en Pakistane Robino Mundibu, akokanga ite. E bongo yendo akokanga yi, fete attention mbolongo. Soko ye li susu, na go bimisabiloko, oyo, okanate na vi. Ah! E li bumwane yo zo bine na bongo. Li bumwane kitaka yo er moko. Okomaka na perturbation. Soki libumwe kitio zoe bate ego matara nini.
Il faut que nous nous 50 fois, nous avons 5 litres de maï. Pour nous faire ça, nous. Et le quoi, non? Hein? Nous avons vanté nos salas. Mbolongo. Et nous avons vu que nous avons vu. Robin a sauté en arrière. Musicien Nyonso. Nous avons basiste. Nous avons soliste. Ah, si on a mis le mot, est-ce que vous avez la moko? Ah! T'es là! On a dit que. Tosuye koutoukaka, rite à pamba, a commis le moko la litama. Eh, mundi, pour le moko la litame. Ya mundi, bwenzame, ya. Ya mundi, pour le moko la litame. Tracy balancé. Ya mundi, pour le moko la litame. Ah, tosuye kaka, rite mujinga, le moko la litama. Nazo senga soliste obeta la pa pakistanais bassiste drummer batteur musicien et puis kuna musicien za lakate ah rite presque resorte aibi singa lobi aye pa fabrikasi abina pe rumba ayoka ka rumba na sango amona ka rumba na musika nanga bina rumba te ah sikona minute oyo tamu na ebi saki ba kuna lobi ba danseuse oyo baso bina na pampersi po imoraidi ezo tanga makila bochanga tembe riti a confirmer ngote je suis nganga na yeba kama kambo ebele mais bon néglige kangai merci pour na ndenge na passer information ngai que le bon dieu te bénisse merci ah ozomona na kutela kina vie na olonga sokokoti ah alobi azu ya kotuma mboka sokoko sokoko ah ya loga osala pe ba analyse on kitoko ah Simbi sanga ta vie ba faire na yoko yoso no bilamba oyo ya Laura sokoko abiazo bomba mbuku merci a Unish Panze la fleur du jour femme intelligente yenda kangi masolo na lost kolia pe komela soko lingo sepela na Belgique wana kimamba na boutique Unish Panze la fleur du jour femme intelligente femme d'affaires et bongo soko lingi okende Canada Luca, la joie qui t'engue, Vision Travel. Contactez Bissona Mathieu au Moni Canada. Et na bonne sanité, ambassadeur, votez Singa. Je confirme avec Fox, le millionnaire. Diamé, yébi, yébi, diamant. Gauss, Kébé, très très fort. Ah, Gauss, Kébé, très très fort. Est-ce que Nagolia? Ogolia. Il y a un millionnaire Gauss Kébé très très fort. Tala. Oyebi ba kombo na tango ya galango da regetaka. Est-ce que o solo la kina yemoko Gauss Kébé très très fort. Tika go solo na ba commissionnaire na ye. Ah! Ogo kufa likolo ya Gauss Kébé très très fort. La kata lukapa mukonza diamba. Maître Serge Mundu Abenga Kio. Maître Serge Mundu Massina, mon village. Tchangu, mon village. T'as voté yo. Nanko. Et na bo sanité. Fiston Mundadi. Fiston Mundadi. 390. 390. Toi, dis-moi. Ma belle Fiston Mundadi yo. Mon ganga. Que le bon Dieu te bénisse. Voilà, merci beaucoup mesdames et messieurs, on est arrivé presque à la fin. Merci à Dajo Ngwaila, merci à Trésor Bozo, les mannequins le plus riche à Rotala Bisso, Nabo Sanité, la joie Amado Pichuna, Arsène Toya, les jeunes millionnaires, merci beaucoup et merci à Maman Satou Batala Bisso. On se retrouve la semaine prochaine, toujours avec Mathieu Bonché, pourquoi pas, votre émission, PC La Plus Plus, heureux anniversaire à toi. A toi Sarah Botaï, Bambo Tebele. Et puis merci na bande gonyo so balingaka Mathieu Bonché. Corneille Senge Boussol. Merci à vous. Merci à Nikon Kai, le formateur de boss. Nikon Kai, le formateur de boss. Merci à Mao Monzo Mokonzache Congolaise. Je confirme avec force. Et sans oublier Diego Batteri, Grand Liboulou. Merci à président des Zikabou Sport. Et pourquoi pas. Héritier Mvouama, n'a pas su ma mot belé. Ben dans ce festival à Bilamba depuis Paris. Pichou ma pesa li tringini. Bambo Tebele, Ange Lukaou. Togo voté on encore sans oublier Maman Annie Lukaou. À la prochaine. Bye.